esengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya baposte téléviseur na bino mpona kolanda émission tolobela mboka Congo na yango bandeko balandi émission tolobela mboka Congo napesi bino mbote esika nyonso ezoli bino mpe etika ete kimia ya nzombe tata eyingela omabota mabino tofungola basango na maemanso bazali koleka la République démocratique du Congo wala bakongomani mpenza balati nkanda ya molimo bakati bilamba batikeli bolumbu kotalisa la Félix ete lolenge kani bango bakobenga na ye na mboka seke makambo mpena makolo makasi na bomoni mibali cette fois-ci bakokata bilamba mpe kotikala bolumbu seke congolais akomi na esika oyo esengelaki akoma lelo tokolobela bongo bandeko na ngai misolo oyo badepute bakani kopesa bango po ete bazwa bakredi na ntango bazali kokende na suka mpe bafayire makambo na bango tokolobela mpe misolo oyo kaka batieli basoldat mpe ndenge gratuité ekwei bandeko balandi yango bolanda mpenza na bokebi basango oyo tomemeli bino pamba te awa ezali esika oyo toanalizaka ensemble ezali esika oyo tosalaka éveil patriotique ezali esika oyo toconscientisaka tosensibilisaka tomobilisaka tozali kotia pole na moto ya kongomani kolongola ye na bolema tala mpenza maye oyo mazali koleka na kongomani mpe tokosimba ndambo ndambo bokotala mpe bilili na maye makoleka likolo wa biso epuis boni congolais azali bobele koumela na kati na bolema pe bokosi ya makambo boye eyali pasi mingi matondo ekomela bongo babone na biso ya Océan du Congo bino bato mpena boza fidèle kasi pasi mpe mapamba te bokotala te toli motango moyike kasi bokotala te nayebi te nini ekopekisa bino botala kasi soki nazongela kati na nga nali koloba ete ezali bongo bilembo ya nzambe pamba te biyike mpe bakozala na biso elongo te matondo mazongela nzambe kasi bino nano bosabone te bosabone mpasi mpe na chaîne ya Libération bokozalaka desi te matondo mpe na bino bato bozalaka libako ya kotala émission du début jusqu'à la fin mpe bino oyo bozali bongo kolaike kopartage kotia basuggestion mpe bajeme na bino mpe bacommentaire tika nzambe ya lola amona bino matondo mokomela bongo baye bazali kobela tika loboko ya Jehova Rafa esikola mitema na bino naye komobondisa bino koloba ete botombola miso likolo lobiko na bino ekouta na occident ke na orienté ekouta na bakisi oyo mingi na bakopesa bino te kasi lobiko kotombele mpa nzambe tata ntango okobela kisi salaka londo na telemi mpe kozala elongo na bamabota oyo ekufeli kabo ya l'homme puissant yako mpe na libota na ngai naleki na balola tozali bobele esika moko tokolela na bino mpe bandeko misusu bakufeli oyo toyebi te tika bolimo mosanto bobongisa mitema na bino na bato babotami mbotama mama Pierrette mbotama na ye mozalaki mokolo malobi kasi mama Pierrette na boluki matériel ezali bongo mpasi yango biso tolobi ndenge bino bato na mayele bolobaka vaut mieux tard que jamais donc tokokaki kolekisa yango bongo te tolobi joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire mama Pierrette joyeux anniversaire mbotama et l'amour mbotama et l'amour mbotama et l'amour mama Pierrette mbotama et l'amour nalingaka yo na tongo Pierrette nanga lingaka yo na midi e mobundeli ya Congo nalingaka yo tina pokwa mbongo butu soki naza na yo nga nalola yo mosika naza elimine nzambe ya lola abatela yo mbotama elamu euti bomepa kambo ya l'homme puissant mbotama elamu euti bomepa Juleka adorateur mbotama elamu euti bomepa maman dangola na mokitela ye Florence matondo bido sango mokonzi apesi yo mbotama epape jeye biso banso tolobi mbotama elamu na mama Pierrette mabondeli ya ye polo kongo mpe moko atekala te kosambela mpona biso matondo bakomela mama dolo la Suisse mama dolo la Suisse nzambe abatela yo nzambe abatela mama na biso mpe la Suisse abondelaka mpona biso mikolo nyonso ntango akoleka na se antelive epa lipasa na nga matondo bakomela mana na nga na États-Unis d'Amérique na kundiana na nga tika nzambe asembola loboko lebisika bozali mpe bozwa miracle ya nkolo
et yingela kati la bino pour côté to lanzambe. Merci na équipe pour la télé États-Unis d'Amérique to kozela ko été ngoma makambo komi mokonzi océan de la presse plutôt d'Angleterre. Merci encore une fois na Juka homme la France le number 1 océan de la presse congolaise. Ingeta na bana mvuluzi basoda ya mpiko tika nzambe ya lola batela bino mapele ya bankoko la bino et ya mibilo de sermo poete tango ya mosala. Merci na plus 49 qui l'a mis beaucoup et femme pekato. Merci encore une fois na plus 49 dans la chavienne. Maman Jawa, bon rétablissement. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Anita Babé, il faut kuyo moto. Anita Babé, il faut kuyo moto. Maman Dodo, bozali bongo baike bakoko lumumba. Merci. Na bananzi zalandu maman Jeanne to kozala okongo ngelemi. Merci encore une fois bakoko zalandu bino banso ba oboko bundela kongola motema na bino na balondo tika nzambe azala na bino poete kalate esengo ekoya beto simba bendele ya kembo tokota bongo na mai maleka ki mikolo mineki bakongo manda tomboke judeka adorateur wala na banse boko bona belini boni wana mobala ndimi kotambola motaka. Cela veut dire que mabe ekoti poete esalama na te bandeko balandi toko koba tolo balo bakamatali gratuité bandeko wala belili ya kolota biso tolo bela gratuité d'enseignement tozala ki na binelongo to betimila Félix akosi bakongomani Félix e babuku blaye balo kuta boleki Félix aye ko telema pour kosa nation moto ya boya ako mérité nini na moto ya bakongomani moto ako kosa tima kamatali biteolo aina mokengele akosi kobongisa akeina bisika ya moko oh projet wana ezaki ya UNICEF projet wana bemba pa komaki yango akuti yango kasi pratique ko yango ezaki bongo malamu te po bayebi eloko bakosala te kasi lelo oyo monoko na ye ya lokuta gratuité ozali te tango basali budget na bango gratuité osimbi te ndenge na koloba na bino lelo biteolo misusu bana bakokoto te lobi mbela mosalaki mama oseya kita mpona boyokani kasi bino mpe bato ya mama oseya bozalaka ntango bosali mpe mwa bilaka okokisaka na mwa lomba amba te tosungaka bato oyo ntango tokoki litengo biso mpe tokokota kaka na politike oyo bato ya lokuta soki eyali te elikambo te soki ezali olaki kokisa pamba te ndengo na mpe ayaka kokota na makambo wana okomoni kopesa bosoni lola mama oseya kobengana ekomi lokola mwa pasi ngai nalingaka likambo wana te na makoba ngai tosungana mpo contribution na yo ezali bongo malamu po ete bana bazolote bandeko nanga biti olobikangami mwa ndambo ya baboti oyo babundaka mpe bala bandeko na bango na mwa mpoto bakotinda mwa misolo nde bango bakotanga biti olobikomi na misolo sika ngai na bino mpo awa nde toanalizaka ensemble tosombitinaka makamisa esika moko mpo tobimisa mayemali malamu tosala Félix nini mpo ete abuki lokuta mpe akoki te na makambo atali biteo abomi biteo oyo akutaki baboti bakobundana bafutilaka bana bao biteo ya yei akosi bango mpe lelo lokuta na ye momonani tokosala na moto ya bongo nini malobomboka bandeko tokende na makambo atali badepute bakopesa bango motango ya misolo oyo oki babandaki kobunda kuna 115 millions oyo bango basalaka ya misolo ya bapaya mpo bapesa bango bakredi me mpo na makambo batali mapinga bazwi 3% ya bango bandeko na ngai botala bakambi bia ekolo na banzi video na kabuya azali nango mpe koleka bongo epai ya judika ntango nakoloba makambo ya badepute botala bato oyo ya gouvernement pene baoyo batali makambo ya bisika
ya kozwa mbako mpona makambo matali mboka lolenge nini bakendaki komoyokana na bokati na bango na bato ya seni bakitaki bokonzi na gouvernement na mokonzi ya mibeko bisika oyo badepute bali bakei kotala ye mpe bakoseka me mpona kovote budget ya makambo etali basoldat bango balobi soldat bolole akende kufa na front mpe tala bolole wana ya soldat atelemaka ntango peuple akobundela ye to basoldat ozaka na 3%. Donc mwasi no akolia malamu te yo moko kolia malamu te okokoma moyibi ya kokale bandeko na yo lokola bokomi nango lelo bopesi minduki ya kokotaka kobukaka baterasa bato kobuka bandako ya bato kokele koboma bato olie bino bokele kobuka koboma bato wana babale oyo batelemi baboyi kopesa bino makambo ekoki mpona bino bazwi profitable mpona bango badefa bakredi batonga bampango bango basenrichir na bango na bana bango na bamakambo bango bino siko bozomelaka pepe olie ntango biso tokobima mpo tokende korevendike badroit na bino banyamo bakonyoko bino bino bapesi bino ordre ya mabe bobinaka na nzela po ete bobengani biso kabu ya l'homme puissant boanticipe bavideo mibale botelisa boni bapolisi babandeki kobina mpona esengo na bango ya ordre mal donné oyo babomi bakongomani mpe botelisa lolenge kani bakambi wana ya miyibi bakitaki na seni ebongo tozonga na biso. D'abord, je suis très heureux, très honoré de recevoir les grands animateurs de notre pays, les piliers de notre institution, à part la présidence de la République. Mais quand vous le voyez tous là, et de l'autre côté, les grands conseillers du président en matière de sécurité, ça signifie que c'est le président. Donc, je me sens tellement honoré de le recevoir ici. Ils sont venus pour échanger. Et nous avons échangé sur tout ce qui pourrait faire et prêter à des interprétations comme vous avez l'habitude de les lire sur les réseaux. On écrit n'importe quoi sur l'Église, on écrit n'importe quoi sur le cardinal. Je crois que vous lisez ça aussi, non? Donc, c'était pour nous l'occasion de clarifier les choses et de repartir sur de bases nouvelles. L'Église comme l'État, nous sommes au service du même peuple. Nous avons intérêt à conjuguer nos efforts, à travailler main dans la main pour aller de l'avant afin que notre peuple puisse vivre digne. Et voilà, de façon ramassée, c'est un peu ça. Et nous espérons que, bon, à partir de maintenant, nous repartons sur de bases nouvelles. analyser na banzi botali yango pena na bokebi boko mona banyama ba kobina ndenge bazali wana salaire ya malolo kozala te bomoni pe bakambi bakendeki botala deni na seni na banzi boyoki kasi bakongomani tango bomoni makambo est-ce que tumba to ko balango to peto ke na position mosusu pamba te bakolo mabele basi batelemi pona ko force ya kusala mosusu yo okeba landa ezo na bokebi ato analizaka bande ko balanzi wona toleki tokende video oyo na kochela bino abanzi kabuya pesinga tango moke tango mosusu kozala suka to pe na kobenda maloba na ebite nyoso eko dépendre na régie bande ko na ngai bolanda video oyo na bokebi boyoka maloba oyo bande ko bakoloba pe na sima ngai na bino tolobana la chabienne na lipenza la posa na ndeko la ti kanzambe ya lola amona misala qui l'âme est plus 49 pour que la première femme quand je n'étais pas avec bakula
bolanda bandeko nanga ba congolais bolanda bongo la sima tolo bana mala na mala tazina yo parti yo parti bandeko balandi bolandi commentaire boyoki wana moto moyindo akoloba ndeko nanga ataba bomaka ataba sasina atape motema ya ngai na yo eyali lisu na bolingo te kasi bambela ya boye kongomani yo lali pongi bambela ya boye bakamya ye kote boni motema makasi atako bakisi yango mpe boke kozo boni bokoboma bana bino moko te boni losilo na bana ya baninga mwana ya 2 ans ya 3 ans alali na mama kufi alali na tata kufi akofi falibela mama ya kufi boni mitema ya bakongomani ekoko ya botomboli makambo ya bango bakongomani ngai na yo toza censé yako revendiquer ba droit ata konde kwa komaki na commentaire le biso ba kongomani to ngilo poto kasitoyebi ya motendeko oleki wanya yo lake bolole na yo ezali po lokota ya li français oyo lingo corriger baninga epesi yo lokote olobaka yango malamu ozali kosala yango malamu kasi wali bolole po etwali na bombu okofinga bandeko yoka apamba toali na tina ya kosembola lokota ya li français malamu te limonoko na ngai te mais tolobaka mwa bamo wana epesameli biso mpo bango bayoka ke tolingi bango te tokokunde tumala bango kasi yo oyebi yango malamu te ndenge oza bolole mombu bakonyoko bolole oyo kofinga bandeko no bakobolole bolema bolole nyama moto nyama yo kasi falase okolobe yali ya yo ekopesa o nini bakolonize yo na lokota wana po ofingaka bato yo moto yebi yango nyama po epa na ngai ali moninga bowe moninga nyango wenyango isoka biso toali race avec hypocrite te ya moto afingi yo ovandi ope lobe te ofingi tofingi olobi tolobeli otie tobunda tobundi makile tanga etangi pamba te biloko bien na biso yango nde bato bako intimide biso bako ya na puissance pe biso la bolema tolobaka ete toali mboka la kosambela tika nzambe tata yo leki nzambe aboma bato tu na mai na bolingo oleki nzambe aboma bato tu na Sodome Gomorre na bolingo papa Jules tiki no wapi tokoumela na se na moi na Kongo toloko makambo ba Congolais to telema awa to analysaka yango moni nazaka na ba réserve mais les yeux ezuna sanzaka c'est comme makambo tango biso tokobona monde ko to analyser il faut to tika la kala système ko il faut to tika la kala système ko ya kolela élection c'est comme bato bako voter bango wana ti bato bako voter bango wana badongolo miso bakokota mikolo nyonso badui mikolo nyonso baza na est baenvahir Congolais nyonso ozali na makoki ya kotelema komundetumba mpona mboka na yo biso tokobelela ya solo le quoi de koboka leli alobi maman seya est-ce que président Eli akoki pe akopesa mot d'ordre te ndeko na ngai passe ezali parce que bino bolingi ka président Eli apesa mot d'ordre boboyi biso toloba président Eli akopesa te il est politicien nayebisa bino akopesa mot d'ordre te o ndenge yo ozozela pesa lokwa Kabila azalaki sauvageant Kabila azalaki moto avandi na zamba milimo ya banyama ya bato mabe ekota ye mais président Eli azali politicien pamba te akoloba te lolenge ngai naza koloba boye ke tokende na soulèvement ke tokende na kobundela mabele akoloba yango te na konganga to na monoko ndenge na koloba polele boye ya koloba yango na lolenge ya bayi politike ke tokende na seni dépolitisé na nzela ya baponami nde ya longa pamba te soki alobi na peuple telema
na kanza ndenge na uteko bisa bilo ya Mzee Laurent Désiré Kabila suka na yeba kokele CPI alors ya kokende yango te yango na lobaka ke boyo kela ngai moto na koloba na bino na lolenge pe président eli akokoloba na bino mais bino boboyi koyokela nga bozo c'est la président eli boko c'est la bokombo so zanga bokila pamba te ya koloba lolenge nga na koloba te akoloba na bino ka seni dépolitiser to bundela seni po ye en tant que politicien nzela na ezali boko maponani mais ngai na yebiso ke biso to okela maponami te ngai na ye sengeli to contrecarrer biloko uti komona ekadima na bamboso na basama o bakomi lokwa bana kelasi Félix atindikaka bango bisika tu bokele kotelema mpo mokili emona alors ntango bakodefie peuple yango ngai nayeka koyebisa yo awa bisiko to analysaka ndeko na nga kebenganga tosolola mayo nga na koyebisa o tosangisa mayele na makanisi na biloko bya biso bisengeli tokende ngonga mpe koki kolela na pasi na motema toleli na mawa est-ce que président eli akopesa te ngai nde naye kopesa o te yo boyi nde ngai yoka ngai ndeko na yo oyo natindami mpo na kokufa mpo lekolo oyo nalati sokoto oyo nalati makila oyo nalati bibundeli biso ya molimo mpe ya nzoto po ete tosilisa likambo ya Kongo topesa nzela na président eli lokola politicien bakele maponami ya solo yo kaka ngai bino boli kolanda ye po azali chef na biso tu mais biso le bato toyo kobunde tu bapo ya zo bokonzi boyebi te bino kalisi na ye moko akoso bokonzi tala ye akeleki baponani basanganaki basalela moka esukeli biso wana asu bokonzi yango te biso nde fo tobunda bino sikoyo baboyi koyokela basoldat baye kobunda boyokelaka biso bato toye komisakrifie po président eli azwa bokonzi oyo bino bwana koposa mais soki bolobi botikela ye moko akozwa bokonzi te po bakopesa ye yango te mboka eza l'occupation esengeli biso tosala mosala wana ya kosilisa topikola mabele tolongola occupation oyo bato bakoboya koloba le pays est occupé président eli akokoma président mokoni bokovote lelo difendela kokoma te parce que mboka eza na kati occupation biso basoldat biso basakrifie toyei kobunda etumba boyokela biso tobengana po ete lobi bobenga président eli na fonction etikala président eli ya Kongo te wali na mato ya koyoka ayoka analyse yango wana yo moto kondima benga biso po ete tosi tokoki tosalela bilo mosala po congolais botia mokonzi ya malonga